Bambo tenabino batu nyoso boza kolandanga en senet moment tika ete nzambe watan sakatongo pe akoisa kabutu azwa lokomo pe apambola biso nyoso bapaka na biso bangoya na biso bakulaka na biso topesi bango sako ekinyo yabino ezaki mondial international mokili mobimba la paparazzi de la presse autrement dit bo solo na YouTube bana mama kolala kolamuka toye na likamomo yesengote. Likamboso boaka beaucoup d'encre sur les réseaux sociaux, tout le monde en parle. Ezali likambuya Mervin. Mais likambongo ya Mervin est comme kende na pente mon soussou. Likambongo ya Mervin. Tozo sepelate Mervin nga comme ko finga babokilo na ye. To sepeli nango ata muke te mutu muta ko sepela bana mwana muke a manke ba mikolo respect. Mais likambo ba sije tabu oyo na bamboka na biso tozo lo belango mingi ba parents na biso fe il faut ba se respecter to komi komona nini mutu soka komi bokilo soka boti mwana mobali aza bokilo na yo akomi komona lokola objet o rozali mwana batu ba mema ope 9 mwana libumu o rozali mwana ya batu oyo ye bokilo akoki ko respecte yo. Ba mama na biso na ba papa na biso bolanda nanu makambo yo. Er moko ete ya rabino. Soki lelo yo ozwi fi moko boye ya bien. Soki lelo yo ozwi fi moko ya bien. Fi moko aza calme. O aza ko tosa yo, azo tosa pe mwana na yo. E komi la rabino bokomi ko nyoko la ye fami mobima na basemeki tika bozwaka babokilo ya boye o bakofinga yo tika bozwaka yango babokilo mususu eza pona bino karma babokilo mususu na lobi nyonso te ponga pe mama na nga mokaza bokilo babokilo mususu ete ya bino pourquoi bolinga ko bebisa mabala ya bana na bino ya mibali na basemeki basi bayemba bino okoyoka kaka bandeko ya basi balingaka basi bandeko ya mibali te babelela yango meme ya kobelela yo lelo yo zofinga semeki yo pe quelque part okozala semeki to oza semeki ata na ndenga ki copain copine lelo yo zofinga mabo nani belle fille na yo lobi pe bana na yo mama bako sala ba belle fille ba bala bandeko na bango mibali te suka suka se bazwa mobali moko boye oya kozala mwana mutu mususu to se comprendre bandeko na biso libala eza boumbu te yango lelo bana na bino mibali bazo bomaka mabala facilement pourquoi parce que ayebi ke ngai lokola balinga mwasi na ngate doso na zui mwasi mususu na memie na lopango na biso bakosepela yango lelo bana na bino mibali bakoma ba sije a memi lelo mwasi oyo numero 1 numero 2 numero 3 wana basemeki bakoma osepela kabela nga sake pia nga kabelo oyo bozozwa biloko ya ba malédiction yango ozomona ke ovanda na ndako na bino bala rate libale ya kate ozokende olelaka na beglize ba pasteur ba memi ngambo di memi ngambo o komi femme pleureuse mais o bosani seme ki na o moko bomela ka libala lelo seme ki na o wana akoma ko yana matanga ka na bana o zwa camarade na yo o kabela ya na yo po camarade na wana ta musa uchi poto akabela ka yo ba mbongo o zwi camarade na no beteli ko pepa ya na yo o yebi te ta musu camarade wana zandoki lelo batu mususu bazo rekolte makambo babuka makambo balona botika koyokisa ba eglise pasi boki na kolala ba veye kuna encore pe ba pasta ya lelo bolie na ba mbongo fele ba mama toza na ba video ay ya boire ya manger to sepelite mais eza bongo lifute ba mabo kilo mususu etali bango ba mabo kilo mususu na ba pabo kilo mususu batambola mabe na vie tango batamboli mabe na vie bana na bango bakomi lokwa marchandise na bango bana na bango bakomi lokwa commerce na bango
ba bokilo mususu ba bo parents mususu ba vandisa bana na bango po ba profiter na bana ba ninga eza la bana na bango ya basi eza bana bango ya mibali pona nini ko benda malédiction na famille na yomoko ba bo parents oyo ba congolais surtout ba lekela mongwa ya RDC toyokana mwana wana oyo yo ozono baloba makambu na ye mwana wana oyo ozonyokola ana mama na ye ana papa na ye mwana oyo bimiseli misisa boswa ni saker nyoso bokomise lokola zoba zoba kofinga ye tongo midi pokwa azana papa na ye azana mama na ye mwana wana o bokomise zoba zoba au fait oyo bokomisie bofinga ye po abala mwana na bino ya mwasi ya mobali akoko zongisa liloba te poso ka zongisi liloba o ofingi mama biso o ofinga kabande konanga ofingi ya na biso libale seni ne kufi boza na mitema yango lelo epa mindele omona libale za difficile non munde so bia obala mutu bo babala ni po ata semeki mota okota mam na bango ata bo parents mota okota mam na bango batu balingani ba osa vida bango bino bozali prêt na prête yake bana na bino ba divorcaka yake bana na bino ba za na basi 5 6 7 même ba msupe ba sa ona bana bango basi moi moi c'est ça bali mais il faut être chakashi na rapoyer la maman bon. Et sa gentité. Les lotos, les kisabilo, quoi, bon, bachène, n'absoto, c'est pelaté. Ah, mais il faut être à bino. Il faut peu bozo rabai bilombe à boy. Bochini, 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 bozuipe ma finga, ba pakolbino poto poto. Ba pakolbino poto poto. Bino mo bolanda ba vidéo, oh, et pesi passe. Janine, Marie-Jean, bolole, nana bino ma kasi. Ngesi la te, hein, na pe maka. Soka mwa na bino na mimi na libo mwa deranje na eli bino. Bo bandozo bon matin video hein. Bon matin. Na bonsoir. Boyoka famille a soi disant bongo hein. Marie-Jeanne. Obi yoka awa. Boyoka famille a soi disant bongo hein. O e bouele a Marlene. Yo Marlene yo fongwa mounoko lo bananga tala zoba. O yo benga Marie-Jeanne ona ndokit. Abome na olibalo longwa Afrique du Sud. O zongi na mboka pas ouzaki na Afrique du Sud. Le lo zola na bangungi. Boza 14 nanda kou ya 3 chambres. Yo! Bina na fingi bina non te. Lo na beta ki histoire. Na ko yasiko. Yo bo banga ten. Gato bato na nga Mervin. Ezo eza zemi. Bo komprende nga. Nga sou na zemi na bebaka deja. Yangwa bo moni awa. Et à Zemi, bon, yon ka conversation ou yon, bato mbongo. Eh, Julien, bonjour, comment tu vas? Julien de Liani. Ou bon, tu sais, un bon déni. Pele, vino, zop, kabila, bon, ma ming, no, zop, pime, la, na, et ta, nan, zop, nan, piako, zop, wak, sa, enfant. Ok, bisous, bébé, hein, bye. Dada, bonsoir. Non, moi, je suis bien beauté, Dada. Ça va? Vous avez un entraînement. Il y a beauté. Sinon, comment tu vas, Dada? Bonne journée à toi. Oh, Liani a répondre. Julien, je sais que tu n'en as pas. Mais je demande l'aide. Si ça est, tu me donnes. Si ça n'est pas, gloire à Dieu. Je vais vous donner à 30$. Téléphone à un et baby. $30 Merci. Bibembo yo, ba ma vie, Marie-Jeanne Bolole. Au moins, ton bébé si bana. Marie-Jeanne, qui n'a pas de kindo, qui n'a pas son gouba. Ndumba oyo. Ndumba ou ba village n'y a pas de manaka balala. Ok, n'a pas de poisson gouba. Tili kon, on a bota mouana ou aza bona frontier te. Ok, n'a pas de poisson gouba, botala, famille mbongo, hein. $30.
$30 mais on a bien la salité quand on gagne Moussala naie on gagne soit $30 on a quand c'est la meilleure boss Mervin. Notre papa mais il est simple bandeko so on a capacité na humiliation oh le roi Liana a une capacité en Lukavi naie ils a simple azongi si mukanda azongi Liana tout qui n'a pas procédure judiciaire azongi si mukanda nanga ok nanga na mobali nanga na souffrirte nanga na za bien au sunganga te azongi si mukanda azongi Congo pour bien nous sunga eh vous êtes un bon go ah l'ingratitude Lionel Baguma, yo. Non, yela, yo finganga. Yo zo finganga. Matia, yona moi sino. Non, yo betango. Nga koutoué, bo banga. Binout, mou maka dit mervina lima. Nga na lima kate. Nga na chamisi sa awa. TikTok apes na chamisi sa na lon empire oyo. Poube ba lilo kumwa TikTok parce que Mervin était là. Ndi ba lilo ba kota TikTok e belé parce que bisoto za ki wana pou na rebâtir empire oyo. Soutou nga. Alors bino boko chamu tu nanga la sete na lele pona passe na beta ki histoire nanga non na esko na ba deta ba vina bino te e kozala épisode par épisode nako ya famille mobimba bo banga ti nako ya ba bizengue bilo mo etanga zanga ti surtout mutu nanga kaka isanga Marie Jeanne Bololé tala Bololé o lo bien kozonga te ni amantumba aramu Marie Jeanne mon amboa tonto sabino pona tina yana binote muta tele marate muta za eloko malongate maweza ngamunde yuka si vraiment so za ki mobali nanga na koma ba niveau non koma parce que loko ezate eloko ezate na lokola ayoka ki même papa sinanga na ki koluka batu batiki langa bana na onyo su na salier ye loko te a 2 mois non jamais tamie na koufa célibataire ki eloko solande kona bino ben gra nana bino bobanga na bino te non Jeanne Marie Jeanne au sa vidéo Lionel semaine oyo peut-être lundi ou bien mardi so na congé na oyo na histoire na yo na moi sino kati na ba na bino tout ezobima Marlene kobanga te yo pozo ya et épisode par épisode à Marie Jeanne Bololé Bembe nous allons les baratins tous les jours dans nos vidéos yaya mega yanga et Bembe nous Marie Jeanne ish t'es le roi salito à Boti yo au bout de Boti là âge à 15 ans 13 bana maman yo qui n'a ta classe c'est pas quoi qui nous autant à te ou un autant à te poigne Ba valeur est bien important. Tant que vous êtes là, vous êtes là, vous êtes là. Ndoki. Non, y'a. Tous les jours, bonne vidéo. Tous les jours. N'a pas de bébé. Oui, n'a pas de bébé. La moine, Marie-Jeanne. Sauf que moi, n'a pas de bébé. N'a pas de bébé. Place. Moi, on a bien noyé l'après. Tout ce moment, on a justice. Nyo, ils ont un épisode après épisode. Ah. Et puis, bon, le bain, pendant qu'il m'a dit, hein, attention, mouto a zate, na niveau oyo. Nan, père de Moussa, nan, bondeli, na leli, na lakisi moutou, na foutelo à ta chambre, na foutelo à ta osu, nan, mais mouto a kanyi motema. Si na luki muta tiki langa bana non on peut tout pardonner sauf ça bula mota moko fe ganga na bon mo yende kona bino eloko zo nsa na ngoni eloko te mama ma emiso na tangisi na zo tangisa a ofuta na 2 mois soki te zaki inane tonga ki peut-être to comprendre ki a esimbite peut-être Mervin na zani mais 2 mois na ba sacrifice au moins moi ça c'est pendant 5 ans elle t'a pas abandonné, même si sa famille est que tu es comme moi, je suis j'ai dit non, je vais aller jusqu'au bout. Na yo quand même pas ma famille. Je na yo qui passe à moi, mon balou, je suis que ça a bien été. Bino, bozela, miniature bientôt. En tout cas, pour dire vrai, ils ont pendé 5 ans au Mervin à Zosal. Mais, ils sont au nini. Ba beaux parents, il faut vous changer. Yo maman déjà tant on dit bah cesse y a quoi enregistrer fille mon bébé ça vous êtes dans les réseaux sociaux yo maman
Et puis fille na bo yebi e banda bo mwana na ye toko tia photo na bango na LB na bo mwana bo vanda kote moko bo lie lie mbongo abengi sinde ko na bino na mwana na bino tonde ko na bino na poto bo zo se permettre o yebi e biso to zo se pelate mais ba bokilo ete ya bino ceux qui bozoa qui fimo a lobarate ceux qui bozoa qui fimo ya fumuli bala bo linga bo komise penza e bo se bo limisa papier génique na bino. Bolinga bo bando sambui saye. Yango ba karma e bozwa kata basi ya boyi. Po ete ya bino. Ba bokilo. Lobi mwana na opa okoma bokilo ya mutu. Lo akokoma pe nani balbadini. Akokoma nani. Babenga kutu nina belle fille ya mutu. Lobi pe mwana na yo mususu. Eh? Mwana na opa kote mswa okoma pe semeki ya batu. Botika komona ka soki mutu aza belle fille na yo akomi lokola se ya lipapa no ya likolo po alenge na libala po soki amekite botika ba caractère na mina ba senti o to mona ka ba africaine biso to zana ngo bozo ya ko finga ka ba belle fille na mina ba kacha bandako lelo to zo laksa makambo bazo fingo mama mubimba ezo sala biso pasi mais pourquoi ma bassesse ya bongo maman ko yokata pasité tangu baba ne ko tine lo ba mbongo zo lia bushina mona bato et puis mona ngwa kangaki ne munoko mais bo yeli susu ko dénigrer na réseaux sociaux biso to otala kaka to zo baka biso so to changer to tika ba sale habitude ba bokilo belle fille azali papier toilette na yote aza mwana bato ba mema ki epe 9 mois. Beaucoup de gens qui ont été en train de se faire. Yoliani, je ne suis pas noté. Je suis allé à la justice. Ne t'inquiète pas. Deux mois na résidence au Bosani, je pas signé. Au moins, je suis dans cette famille. Et là, je suis au bon de l'autre. Pour le récit, je suis allé à la O salindo okei. Okei, ngane zoba. On apesio residence. Meye bango. Basi ya Montréal, ya Québec, ya Ottawa. Bon meke nano, hein? Bon meke nano, liani LB. Pardon, bon ok sara. Obi liani, obi ke ok sara soni moko. Po, model na kumise la yo. Moi, si on me dit, non, mais moi, mon bali andoki, mais envie andoki, ne l'occupe le roi bonbon. Et puis, t'es grand ma paix, puis, vous êtes là, mon thé. Son aïe, baki vraiment. Mais yo, baba, maman, mon élo, non, l'oba. Et t'es le manon, t'es souvent aussi, baron. Et puis, vous êtes là, mon salaté. Yaya, attendez quoi, et puis, t'es où t'attends un quoi, bêta raté. Abeta en est demi. Abeta en est demi. C'est bon, yo jeune garçon, ça no kayouté. Mais en fin d'azaki kayou na yo ko boko la de 2018-2024. Non, le monde est méchant. Pas quoi ça te manque. Ako sa na famille ke, mais en vin da bengani nga mama, mutazeli ma ki na ke ko bengana yo. Sur base de quoi? Sur base de quoi na ke zela ma ki na nazaki ko ba bengana yo. Nzamba ofuta o. Mais avant nzamba futa o. Oui, non, Canada, t'inquiète pas. Tozawa. Tozawa. Mais ma fille à Montréal, na osambe la. Na ko pesa bino ta 200 dollars bon meka e kaka. Bon meka. Ya malongeza te garçon. Pardon. Ya malongeza te. Tozo répéter bel et bien que ba réaction na ko finga ya Mervin muta ko sepela na ngwa zate. Mais au pays, ça biso pe tant to banda côté ya ba bon parent oyo ya ba africain oyo ba monaka ke belle fille azalo kola l'injet moko bo utiliser ba buaki or ye pas na bana basi azape mwana mwasi pe aroko ma belle fille ya moto to belle sœur ya moto ce n'est pas gentil ba parent na biso. Au comment na fi moi zo botate bozo ya ko stresser sou na libala po boya ko finga raye bon ba belle fille ba belle sœur bozo zoa ba camarade na bino bozo kabela ba ya na bino lelo bokoma ko lela na beglise hein ma bote zate ma bale zate
baseme kikinche kwa basi ba yemba bino bande kwa basi bolinga basi bande kwa mibali te bo changer comportement tozo bele lango biso se pete o mervina on sala kasi bon aventure nabi ko zo bela bazo linga ko traiter o te niveau eza pona moto nyoso mais na mbeto pita pas so zali avant so ki pete nzamba ko zo so pa ko zo te o zana no yo ka bon aventure o moni Janine oyo Janine oza 45 ans, mais tant d'accord, le quoi, 60 ans, pendant que l'IA me souvient, bat, na boute, bembe na yo. Marie-Jeanne, Bololé. Marie-Jeanne, Bololé. Bonne aventure. La bosse, l'imbissa, la légende, ma loba, bonne aventure, l'imbissa. Marie-Jeanne, oyo, moni, moi, na oyo, grâce, moi, na ote. Moi, tant, bando, qui n'est pas mission de service. Moi, si on a sima, abandé copé sans autre, pas ma villageois y a mbandaka. Janine, Marie-Jeanne, na yina notaire, ou est-ce que ma flash na opé sa ou? Nyon se yote pa ki zeng ya moi na no bolo, yenda tonga ki onanga. Fabien ma pauvre lia, ma ndumba, yon ma bolo le. Bon, bon aventure, limbi sa pas dans le gars mal loba. Donc, moi na o grâce ou yo, a moi noté bon aventure, talabana nou nyon so. Bandingi moko. Oya za yote. Boko kana taza baguma te. Grâce, je suis désolée quand tu vas voir la vidéo. Dis à ta maman, soka bombe la vérité. Il faut la kisa yo papa na yo. Bon aventure à papa noté. Oza baguma te ya ya. Oza baguma te. Soko zon di manga te etala babaguma nyoso. Bako kana. Me yo oko kana bango te. Oza mwana yali baby mais ça peut faute note ya faute ya Marie-Jeanne Bololé ya faute à Marie-Jeanne Bololé. Alors Marie-Jeanne oza mwa flèche mi kem ki na opé ça hein Marie-Jeanne aïe za TikTok te pas na chami si ça tant na sa ki en pigro yo za la ki te ozu li boko ana salito komi mi si ça na âge à 50 ans yo komi boy yo komi boye. Non, pauvreté za ma bé. Eza vraiment ma bé. Yo koko ma bonne âge à 50 ans. Ou komi l'oro maman 80 ans. Imboa. A ramo. Ofou nga pe moun noko loba. Déjà, bozu o bolingaki. Laissez-moi en paix. Jani nana poto. Zemi, moun dele mouta boku lango. Le contrat koutou mbon wabane mati. Abi pe to fute yo bosendo le larambo ngwa basangu awa. O bosendo le larambo ngwa masangu. Nati ndo so mbonga masangu. Janine, o no sala bongo hein, bo sala bongo pona oyo e bende. Et puis moi no ka na no sa ipese ma mère Liane ka bona bota ki ka mono pa bota ma peka bongo. Bo stressé ngate bi bouele o na lokoti bon na foulo. Na lokote li bon moi na foulo. Yo ka se ta waya bongi sibi no non, eza Canada. Formation ko ta to sala ko ki na ete. Akokite na formation. Akoki même pas. Azona lo yenge na kaya poto. Il y a $3,000, ce qui est $2,000, à Futinda, à Lié, à Sani, zéro, moins zéro. Boye bakinde te. Ce qu'on a un bon rompé, on a besoin de 4 ans sous pension. Yo, ce conseil, moi, enfant. Boulolé, ya Liani. Donc, ayoka oma. Mon amour, qui n'est pas qui n'a pas. Son, oui, qui n'a pas conquis, n'est pas qui osa mon amour, qui est maturité, ça vraiment le mot corps, n'a habité. Et pour la Janine, wana, Seigneur se lumba, et bimisa ka mai. Janine, Seigneur, bimisa ka mai. Mai, et bimako na se. Faut tchaba bilamba, na aja 50 ans, mai, zo bimayo. Qui n'a pas mon abat docteur infectieux, le ki ma kasi. Nagoya. Nagoya, hein? Oza, bonne nuit. Lobi na koya na bon matin, après-midi na koya na eh. Tozana bino, mwana mpua, aramu.
Tiko eloko e kamisanga e famio ba yeba ki Mervin mwana mukie, Mervin nanu ebi mibali te. Sege mama o ba nako yo kamute mapasi ndenge Mervin ba bengisaka ye na poto. Poyo mwana nwa zaka na Moscou. O yeba mwana o ba nabo mwana boko sale boete muta boteli mwana na o mwana. Et puis Mervin a sa ki na besoin yé na makamne na réseaux sociaux té loko a sa lona mi sisane na réseaux sociaux alinga ki sonité mais maman et loko et puis ça biso place zo mona ki ndo ki za na famille oyo on se permettre ya ko comploter na mwana no ya mwasi maman mukolo maman o za sensé kout mwana no za mukolo ya Mervin ba maman biso bo pe sa biso soni ba belle famille bo pe sa soni ba comportement na bino ezo laksa kindoki et puis ma maman ngo boli ko sambela mingi ka ba prière ya bandoki ko kanga ba tuna ba voutement na ba lois établies le lobo ta la ba vie bana bino apparence et tromper ba touté mais so bo koti na katia vie bana na bino mabale za ki tokote so ki bo koti na katia ba vie bana bino ba za poser te Nicolas dini obo lone libana et puis ma belle fille et ma belle sœur obo landa ma maman na ba papa na ba salaka ma belle fille na bango bon sala temps et dire bon sala attention lelo bokoma ko lela kuna na ba femme pleureuse lelo bokoma ko kende ko lela ba veille de prière libale ezate ma bote ezate ete ya bino tikala ozonga te kandi ya linga salo mwasi oza mobali zala pe mobali oza pe mobali oza mobali pe oza mobali kitoko oza vraiment mobali pe oza mobali okotika la pe mobali okozonga te kozonga te ya ni le yango ya yako ya te koya te makambo eza mabe zo inda biso tozo lala su te babi koto asisi biso lo poso kati mobima toza emilie yo jile oza emilie monde entier ya yako zonga te nzamba kozwa en charge yo pe zala au moins ndengo ya liboso afanda na enye yo pe fanda na no nye o fandi nye koluka obi mate kokoluka obi mate na sens ke nani o sa ne to bomba mi penza donc o fandi nyo mona liboso afanda nye pe akima na ye afanda nye po alinga ka probleme te yo pe fanda nye ata ata zo bi miso fanda nye total suko ba pardon na yon ane kosuka wapi afa na nye usio asengi pardon suki pa asengi yonenge nene yope o ebi kela mtema na limbi siye na zwa kimia ya toko kota kaba priere elu komo kote eko zala zwa kimia ya ya ifo na vi o zala suki nzamba na yon sako tujou suki ya zala ki pon ako zala kaka pon nzamba koko tsepe la boete miso to mwana ka pasi soni imiliasyo yo sanini na mki jamais je l'ai kozongate bébé wana fanda nanu a munzamba batela ye soki nzamba pesio musala ata un jour obandokanisa soki kotinda tana nzela mtu mususu apesie nanu anatanda kokima nanu mbango toke ndo tala ye pona ye bibila mana ye wana bila mana ye wana azo sale la mu musala ya biente koto mama babia akoti deja na baloji na ye azo sala azo loba biso pe toko loba toko saka bango bazo saka na butu na moyi biso pe toko saka na butu na moyi toko sambela toko saka mwana za mwana na biso asala kanenge bando sala avant nenge yo zala kite aye banenge akubomba mwana na crèche zwa kimya yaya bani le biye kokende te to boy yango penza to boy yango ofandi nye akoloba koloba suka kosisa nenga sisa ka papa mwana na loposo melelo yo ana sundoyo la bana nyonso akomisi na bakombo na oo kumi na bana basharge wake kobamba ndimango kaka ekoselo te nzamba yebi na bana wana ata msusu wana natiake na bapriere me mama na ye wana nga na yisa kiyo na kosambela muno kone tengama yena mama babi so ikaka balingi baloba mabepo na yo mino kuna bangwe kotengama nuka nguwana ndendengo wana biye wana ba ni le ango ya ya
Bani gana. Makamboyo. Ezaya minene. Oza la kayute. Nga kayu na yo. Komate la mwasi. Même pas. Ezaka ba se. Nga nevi. Ezaka ba se. Gonde wo ezaka ba minute. Ezaka ba se. Gonde wo ezaka minute. Mwe bisanga. Paske na seconde. Na ebi na gande ba jouta ka. Dina mwa la mobali. Ba jouta ka deni. Na ebi te bandeko. Depuis Tunisie. Na ebi te komon jwi. Ba jouta ka deni. Na ebi te. Na ebi te ni ba jouta ka te. Naïbi n'a pas été. A quoi m'a-t-il la yoboye? Seconde. Pas m'a-t-il le bon mot, hein? Foye mon kami simba bandeko. Ngata na simbi. Ata na fibi. Ata na salini. Et l'autre côté. Poya m'a-t-il la yo. Ya yoki. Posa. Yé mon konde fwa mi simba bandeko. Depuis Tunisie, maman. Depuis Tunisie. Yé mon kami simbi. Bandeko, na so bande la vidéo oyo boyebi pourquoi bayebi singai ke ba critère o mervi na zo lo ba po na papa mwana na ye eza ba critère ya mibali ba koma ka ba madesi ndeko ayeko yebi sanga en coulisse na mekai pe ko benga ba madesi mususu ba lobi tangu bango ba bimaka na bango par derrière bolimbi sangai ba lemba kaliboso bango moko kaka fo ba misepelisa ngaku na kaise ke zali moto asara ba masturbation ebele balobi te yango te eza pona bongo te ezali nde ndeko Mervin afungola misu mobali wana akimi pamba te oboni so bokabwani na moto nde pa ke no luka ba na ba Moscou wana ba 10 ans ba 15 ans okoyeba te ta mutu so asa komane madesi yo yeba te mutu musuta musa koma matelesi tangu to kabwanaka balobi rabbi ne change pas mais mutu a changeaka mutu nde a changeaka bana mama balobi ezali ba critère ya ba madesi mutu ba koma kanango bongo ba faiblesse sexuelle bango moko ba misepelisaka ezana ngote kutu opo alingi Mervin te po balobi ezala ki banda Tunisie bana mama bosi babo kebi boyo ka ba critère oyo bo tuna pe ba madesi musu ba pembe na bino et ba madesi musu so ba commentaka est-ce que azat deux fois boyoka pasio ya ba poto wana soke za ba Moscou soke ya ba Turquie na ba nini balobi ba garçon mingi bazo cede na sima pona pasi ya kofanda bo elipa ezate social ezate balobi ebele ba seda ngana yebi na ngate bino boyoka balobi ebele ba seda Je suis une femme sérieuse. Na fandi, non zina mobali, na ekota la yo. 8 heures na ye. Pour na li makamba boye et salama. Et ça normal té. Et puis muta salaté. Ba misala kayo bébé sera mibali mikongo. Muta salaté, akenda kayo té et l'autre côté B. A osa la seconde et puis à ta deuxième hein. À ta deuxième coup pour yo mwasi au sepela. Exacte maman. N'a pas besoin de taper un côté, demi, parce que je sais pas comment jouer. A commis, fois mes simba. Tu m'as parlé, maman? Fois mes simba. A mes simbi, et moko, n'a pas besoin pour ça, à eko ça, la maman. Bana maman, balobi, ça sent madesi. Balobi, ezali loko, la problème, yaki, madesi.
Balobi et Coco Zala problème à qui deux fois. Est-ce que ça y a solo? Est-ce que ça y a solo et Coco Zala problème y a deux fois? Balobi tant Moussous et Zali qui deux fois. Est-ce que ça y a solo? Batu Oyo Bayebi ba faire y a deux fois. Boke Baba Simi na poto série Moboto Kate qui m'a kamoua na YouTube. Na yebi te so bo se rappeler ba simingi ba bengisa ki ba madesi na poto ba madesi ba koya azongi mobali po aya ashina bo yebi li susu li kambo mo ebimaka en tout cas moral de la presse o limisanga poto zwaka reference li kambo mo ebimaka bo ba audio moko bo ebimaka makamwa moral de la presse bozo se rappeler li susu oyo moral de la presse audio ebimaki garçon na zolo bake nga mikolo mo eto sala amour ezate pona mikolo fona lia kana meka kosala tupo nini ngondo na ngaya mibali etele maka pota kafiwa na pota zobengi sanga na poto bozo yeba lisusu oyo fi wana ya poto ale ebatinde la kie ba ojo wana tango azwi ba ojo wana ayesi koko yebisa ayesi koko panza poke na asir bozo se rappele lisusu na ba ojo wana batu nyonso oyo ba yebi likambo wana bako yebisa bino do ba fi ya poto bakoma ko bengisa ba madesi kokwa bazaka kitoko ba liko lata ba bazaki pe bato ba milier ba fi ba ndoko yeba te soki tende fi na bengisa ki matelesi wana na poto ebele pe ba fi ba bengisi ba matelesi nyonso tuka te bazala kitoko boyebo ba misu ba bomba na rapo fami na ye yeba te ba misu ba bomba na katikali pe mwindo atikali pe mobali me ba pasi ya ba Moscou wana ba pasi ya ba poto ba tindika tiakal e komisa e matelesi mokilia makambo ebele wana nga ba soupçon na zwi na confirmer te na affirmer yango te na lobi ba soupçon oyo nga na zwi tolanda pauvreté za mabe eza vraiment mabe yoko kuma bwana aja 50 ans ou comme le roi maman 80 ans imboa aramu afu ngapi munoko loba déjà, bozu au bolingaki, laissez-moi en paix. J'en ai nana poto. Zemi, mundele muta boku lango. Le contrat koutou mbon wabane mati. Abipe etro foute yo bosendo le laram bon wabasangwawa. Bozela, nangina lo beloko mon koto. Mervin, batu yon se ba wabano kolongo la zemi te. Mervin, oya ko regrete. Na poto ba zemi kota facilement te. Kolongola no zemite oyebite mwana na soka ozala nani tika bota mwana na yo luka ko bota papa moko bota mwana na yo oyebite benediction ozoya ezoya benediction muso yaka na difficulté bota mwana na yo Mervin boyo kasko Mervin ngai te Mervin ye moko botu molaki po ce n'est pas normal mama okene ko enregistrer mwana bato pauvreté za mabe eza vraiment mabe yo kokoma bwana aja 50 ans ou comme le roi maman 80 ans imboa aramu afu ngapi munoko loba déjà bozu obolingaki laissez-moi en paix j'en ai nana poto zemi mundele muta boku lango le contrat koutou mbon wabane mati abipe etro foute yo bosendo le laram bon wabasangwawa obose no la mbo ma sangu nati ndoso mbo ma sangu Janine onosa la bongo hein bosa la bongo pona oyo e bende et puis moi noka na no sai pese ma merlian ka bona bota ka mono pa bota ma peka bongo bo stressé ngati bo stressé ngaté bi boulé o na lokoti bon na foulo na lokoti li bon mo na foulo yo ka se tama ya bongi sibi no non esa ka date formation ko to sala ko ki na été a ko ki té na formation a ko ki même pas azo na lo yengé na kaya pot Hello Mervin a commune do ki bakangie na komba mama bango ipara koti soki ba vodu soki ba nini siko tangu mama abano senga mbonga masangu ezali andokite tangu yo ba no senga mbonga masangu mama ko senga na komba kuna ba pesa ki yote hein po yo za mutu a kombati siko ndinge nino yako ko senga mona batu ba masangu awa hein putana kana olikam
Ebo singa bana mwana batu masangu ndenge nini. Yo mutakomba spirituel okanga bandoki. Hein? Oh, bino pe bokomi ko exagéré, hein? Ebo singa masangu ndenge nini. Hein? E bende. Et puis moi no ka na no sai pese ma Marianne ka bona bota ki ka mono pa bota ma peka bongo. Bo stressé ngati. Bo stressé ngati bi boule o na lokoti bon na fulu. Na le côté li bon moi na foule yo kaisi ta waya bongi sibino non non pesa Canada formation ko tonto sala ko ki na été a ko ki formation ke masala ka te na formation a ko ki même pas azona lo yenge na kaya poto ya $3,000 so ki $2,000 a futi nda ko alié a sa ni 0 moins 0 boye ba ki ndete so na mbongo pe ka wana bazo kata sous pension. Donc, ayoka oma, mwana mouki, nebeti ki nako, son, oui ki nako mke, nebeti ki oza mwana mouki, maturité za vraiment lo moko, nebeti. Et pour la Janine, wana, Seigneur se lumba, et bimisa ka mai. Janine, Seigneur, bimisa ka mai. Mai, et bimako na se. Merveille. Faut tchaba bilamba, na aja 50 ans, mai, zo bimayo. Qui est-ce que mon abba docteur infectieux, le ki makasi? Nagoya. Nagoya, hein? Oza, bonne nuit. Lobi nagoya na bon matin. Après midi nagoya na eh. Tozana bino, mon amboa, un ramo. Pauvreté ça ma bé. Et ça vraiment ma bé. Boshina boshina. Hein? J'allais dire boshina boshina hein. Oyonde sombele. Mama. Bo poussa, faut bo zwa ba belle fille a boye. Po so bo zwi belle fille mo ya respect droit chemin. O ba dikay na famille na bango e komi ngambo. A komi boni na bino muta musala. Bo komo mone lokola se ya li papa. Tu kanga lembi na nga koloba na pe maman muke na tila bino Mervin en action hein. Mama oyo yo moko yeba ki komi kiti sa ko se rabese. Mama oyo kotra marabwa bana na yo osala ka lokola bana ba ninga baza bana te. Ta la ba conséquence. Oyebi ba bokilo oyo bo nyoko la bana batu. Bobo marama bala ya bana na bino. Mais un jour ekoza na belle fimo yo ko finga yo ndenge ndenge nani afinga yo e woza bena belle fille moko boye ndenge ndeko oyo azo finga Mervin belle fille ngo pa koza ta msusu pe ba bota mwana na na mwana na yo aya fingi yo o regrette vie bolembe seke ba belle fille e ba banani ba belle sœur na ba bokilo nyonso ba beau parent boti ko china ka bana bato. Boti ya rozwa kabana bana batu so bobali bango bakomi ba papier toilette boti ka ko stresser eza malamu te ki ndoki wana na tikeli bino Mervin en action e na ko yana suka mo na kana ka nzoto boy ni na dingi nzoto e sizo elo zo sala te ndi kana ndi deta mo se zo buka na buka na kona bi. Quel est le matin de la nuit? Quel est le papa? Quel est le matin de la nuit? La vidéo, on a un petit camarade de vidéo, la qui ça? Ça, on a un peu de temps, on a un peu de temps. On a un peu de temps, on a un peu de temps. Allez, oui? Eh, nous, on a un peu de temps. Pish! On a un peu de temps, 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 on a un peu de Yoliani, non, il pas noté. Yo toke na justice na yo. T'inquiète pas. Deux mois na résidence au Bosani, ba passe nyoso. Au moins, madame la seule famille, non. Elle a su au bon de l'hôtel. Pour le Simba Resuna Zate. O salindo kei. Ok, ingane zoba. On a pesé au résidence. Mais yebango.
Basse à Montréal, y a Québec, y a Ottawa, bon mec, y'a non, hein? Bon mec, alors y a ni LV, pardon, bon, ça sera. Obi, y a du, obi, que ça sera son imoko. Po, modèle n'a koumi, c'est la yo. Moi, c'est un comme mec, non, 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 mais moi, mon balai andoki, mais envie d'andoki, n'est le con le roi bonbon. Et puis, t'es grand ma paix, puis, vous savez, la route. Son a yé, bah, qui vraiment. Mais yo, je ne sais pas si je suis là. Et tu es là, tu es là. Et puis, tu es là, tu es là. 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 Tu es là. Second, yo jeune garçon, ça no caillou te. Mais en vinda za ki caillou na yo ko boko la de 2018-2024. Non, le monde est méchant. Pas quoi ça te manque. Ako sa na famine ke. Mais en vinda benga ni nga mama. Mouta zeli ma ki na ki ko benga na yo. Sur base de quoi? Sur base de quoi na ki zela ma ki na nga ni na za ki po ba benga na yo. Nzamba o futa o. Mais avant nzamba futa o. Oui, non, Canada, t'inquiète pas. Tozawa. Tozawa. Mais ma fille à Montréal, na au Sambé, là. Na repère, c'est bien, t'as 200 dollars. Bon, mec, et caca. Bon, mec. Y'a ma longue zate, garçon, Anna. Yé, pardon. Y'a ma longue zate. Il est résident permanent. Na si a résident, c'est ma commis combo ya Mervin et Zawana. Mouto a pese Mukanda. Ata la lissous, on a se bien wana. Ma commis que a zan engagement ya 3 ans. Na Mervin, n'a Zawana. LB a un engagement de 3 ans. Na Mervin, n'a ye boye. Tom sou bobo ye ba yangote. Un engagement 3 ans à Merville. Dans ce temps-là, papa, on a un pension le matin. Ce qui fait une vie au Canada, a l'ingé à faire chier Moubali Wana. Moubali Wana a perdu une résidence permanente. Ce qui est à Mimi, mais les mains où ils ont prouvé escroquer à Moubali Wana, c'est-à-dire ils ont prouvé mauvaise intention à Moubali Wana, où il y a équipe à Kimaï. Donc Moubali Wana, à cause de la nulle part, parce qu'ils allaient lier na fille Bozoloba, na. Na résidence permanente. Déjà, nous n'a même pas la carte de résidence permanente parce que ce qu'on y est, nous avons résident, mais nous avons confirmation. Donc, il faut faire la demande, il y a carte de résidence permanente. Donc, la fille, Ozoba Mervin, elle peut le faire chier. Elle peut le faire chier. Donc, madame Nabino, on a appelé Tinga, je prends cette histoire en réserve, nous avons présenté dans les réseaux sociaux. Donc j'explique à tout le monde. Donc le Canada est incapable de moi c'est celle à s'en sortir. Basé belé et Mervin côté ça bouqué. Conjoncture yamboka yango mais ba parents ya Congo en tout cas bo échoué ma casse. Ba beau parents bo échoué ma casse vis-à-vis à ba belle fille na bino. Vis-à-vis à ba gendre na binou. Ba semé ki kintye kwa bo échoué ma kasi. Tala si ko ba parent msousou. Ba nan na binou tellement boza ba irresponsable. Atan zalango koti na Congo. Bo te ka mapa. Bo tika koti nda ba nan na binou ba chinaka. Tala ba papa msousou de ba komo finga. Ba komo mwana zo finga papa. Biso to sepe nan wote. Beza ba realite foto la ki sa binou bo bongama. Bo bongama. Bo bongi sa bizalili. Na soma tata lo kwa lo kwa papa pamba bon nya machimu ta chafudage ke bana yo eh ke ba yo bo ke bo boko la ngatendo keni ke bana ona ebisho ke ba so yo mtu yo Gustave so yo mtu yo na ba fokon ke ba po makambo to ke na ngoti na tribunal ke bana ebisho yo botanga e bembe no nya manduki o senta mama na mama mama kito sudala biso na afrika imbecile o ya poto bala basi no mende na sa de ba mende ba kusha ba mira ba jamba eh yo man ko lote na na soma tata ko lo ba pamba pamba bo nya mashimu ta chafodage chafodage be chafodage keba yo bo kebo bo ko la ngatendo keni keba na mona ebisho keba so yo mtu yo Gustave so yo mtu yo na ba fokon keba
keba po makambo to kena ngoti na tribunal keba na ebi yo botanga live ne bembe no nyama nyoki o senta mama na ngana mama gito sundola biso na Afrique imbécile oya poto bala basi no mindela sanité ba mindela ba clocha ba mira ba diamba yo moko mo ba no clocha bo ti so bana so ma tata lo ko lo ba pa pa ma bomo nyama shimu ta shafu ni ma glo yo wana bali keba na yo keba wa yo bo kebo boko langa tendo eni keba na ona ebisi keba so yo mtu yo gistaf so yo mtu yo ba foko keba keba po makambo to kena ngoti na tribunal keba na ebisi yo botanga e bembe no nyama nduki o senta mama na ngana mama gito sundola biso na Afrique imbécile oya poto bala basi no mindela salité ba mindela ba crochet ba mira ba diamba hein yo ma ko lotengana na soma tata lo kwa lo kwa pamba pamba bomo nyama shimu ta chafodage keba na yo keba yo bo kebo boko langa tendo eni keba na ona ebisi keba so yo mtu yo gistaf so yo mtu yo ba foko keba keba po makambo to kena ngoti na tribunal keba na ebisi yo botanga e bembe no nyama nduki o senta mama na ngana mama gito sundola biso na Afrique imbécile oya poto bala basi no mindela salité ba mindela ba crochet ba mira ba diamba hein yo ma ko lotengana na soma tata lo kwa lo kwa pamba pamba bomo nyama shimu ta chafodage keba na yo keba yo bo kebo boko langa tendo eni keba na ona ebisi keba so yo mtu yo gistaf so yo mtu yo ba foko keba keba po makambo to kena ngoti na tribunal keba na ebisi yo botanga e bembe no nyama nduki o senta mama na ngana mama gito sundola biso na Afrique imbécile oya poto bala basi no mindela salité ba mindela ba crochet ba mira ba diamba hein yo ma ko lotengana na soma tata lo kwa lo kwa pamba pamba bomo nyama shimu ta chafodage keba na yo keba yo bo kebo boko langa tendo eni keba na ona ebisi keba so yo mtu yo gistaf so yo mtu yo ba foko keba keba po makambo to kena ngoti na tribunal keba na ebisi yo botanga e bembe no nyama nduki o senta mama na ngana mama gito sundola biso na Afrique imbécile oya poto bala basi no mindela salité ba mindela ba crochet ba mira ba diamba hein yo ma ko lotengana na soma tata lo kwa lo kwa pamba pamba bomo nyama shimu ta chafodage keba na yo keba yo bo kebo boko langa tendo eni keba na ona ebisi keba so yo mtu yo gistaf so yo mtu yo ba foko keba keba po makambo to kena ngoti na tribunal keba na ebisi yo botanga e bembe no nyama nduki o senta mama na ngana mama gito sundola biso na Afrique imbécile oya poto bala basi no mindela salité ba mindela ba crochet ba mira ba diamba hein yo ma ko lotengana na soma tata lo kwa lo kwa pamba pamba bomo nyama shimu ta chafodage keba na yo keba yo bo kebo boko langa tendo eni keba na ona ebisi keba so yo mtu yo gistaf so yo mtu yo ba foko keba keba po makambo to kena ngoti na tribunal keba na ebisi yo botanga e bembe no nyama nduki o senta mama na ngana mama gito sundola biso na Afrique imbécile oya poto bala basi no mindela salité ba mindela ba crochet ba mira ba diamba hein yo ma ko lotengana na soma tata lo kwa lo kwa pamba pamba bomo nyama shimu ta chafodage keba na yo keba yo bo kebo boko langa tendo eni keba na ona ebisi keba so yo mtu yo gistaf so yo mtu yo ba foko keba keba po makambo to kena ngoti na tribunal keba na ebisi yo botanga e bembe no nyama nduki o senta mama na ngana mama gito sundola biso na Afrique imbécile oya poto bala basi no mindela salité ba mindela ba crochet ba mira ba diamba hein yo ma ko lotengana na soma tata lo kwa lo kwa pamba pamba bomo nyama shimu ta chafodage keba na yo keba yo bo kebo boko langa tendo eni keba na ona ebisi keba so yo mtu yo gistaf so yo mtu yo ba foko keba keba po makambo to kena ngoti na tribunal d'écouter tes commentaires sois un homme kanga li bolo kanga li funi nyamo ngo kanga na lingi zela na ebisi tu sais quoi. J'ai même pas envie d'écouter tes commentaires. Sois un homme. Tu fais le chant. Ayo. Si Kakomo, là, on n'appelle plus mon nom, je veux plus. Oh. Bon, là, maman, là, là. Ne m'appelez plus imbécile, bon, ça me bête. Vous voulez que je vous tape maintenant, je coupe les lèvres, je commence à vous taper. Bon, là, ma maman, là, bien. Fais-moi les lèvres, moi, je dors, imbécile. Yeah, yeah. Moi, je vais vous taper maintenant.
Quand vous avez envie de prendre mon nom, Bibolo à Tata Noir, Julien. C'est pas à toi, c'est l'enfant de l'enfant de Julien. Tu veux que je te naille étrangler dans le bon mot, tiens, frère. Passe par là, au coin ici. C'est fini, ma fille. Aujourd'hui, c'est la première fois. Quand on a bolo, quand on a fou, ni quand on a la limite, tu sais quoi? J'ai même pas envie d'écouter tes commentaires. Sois un homme. Tu fais le chant à yo. Si Kakomo, là, on n'appelle plus mon nom, je veux plus. Oh, bon, là, maman, là, là. Ne m'appelez plus imbécile, bon, ça me bête. Vous voulez que je vous tape maintenant, je coupe les lèvres, je commence à vous taper. Vilaine, à pas maquillage. Bon, là, ma maman, là, là. Fais-moi l'aider, moi, je dors, imbécile. Yeah, yeah. Moi, je vais vous taper maintenant. Quand vous avez envie de. Yo, les bolo à tata noir en gilet. C'est pas toi, c'est l'enfant de l'enfant de Julien. Tu veux que je te naille étrangler dans le bon mot, Sigo? Tiens, frère. Les katatata dans le gilet souligné, mais les katamouké. Les kakoulou là. Et toi, arrête de rigoler. Keba, keba. Bah non, c'est pas comme ça, 15 ans, au bon moment. Là, là. Là. Moki de baby bandeko Sodome et Gomorre. Sodome et Gomorre. Oh papa na e biologique mouta ou finga. Eh! Bah, eh, papa, pour mon moutou, bah, tout dans la nage, dans la raison, dans la tort. Au moins, la paix moutou, dans la tort, mou konzambo kabomi. Mais si on a le moins la paroi, na côté la kéné, la zongi na bulle ma belle famille. Wesh, c'est quoi ça? C'est quoi ça? Autre dans le besoin que, fille moi youtubeuse. Moi, si mon boulot, moi, si nous sommes. Eh! Pour que santé, il y a un abino, il y a un abisso, il y a un abino. Il y a un supérieur pour les abissos. Il y a une belle famille qui nous soutient. Donc, il y a un boulot, il y a un abisso, il y a un télé, il y a un belle famille. Fini ni internet, il y a un poli devant une belle famille, azate. Je vous dis la vérité au nom de Dieu. To yebani na YouTube. To yebani ma casque. TikTok ou na yebite. Mais ba YouTubeuse, nazala maréchal y internet. Na yebi moko na moko. Na moi jamais une fille à internet. Ou ba traitabi sur les impolis. Ou ya a tellement de fois bokilo a manqué bokilo ne respect. Azate. Ni belle famille. Soki bino ne bobani goye na biso na télé. Parce que bino boba marabiso. Soki yinzi. Dès que vous avez matière, vous avez besoin de biso le devant, vous avez internet, vous avez besoin de diminuer biso. C'est par là que quelque chose comme la rage, vous avez répondre biso parce que vous pouvez faire descendre biso dans les réseaux sociaux. Et ça monte dans biso. Biso par la peur, vous avez besoin de biso. Et ça va nini biso, ma belle famille. Et ça va nini. Et ça va nini, franchement. Tous une akaya, vous nga. Dans la mobile mobile, où mène la paix parmi ma ex n'a dans l'union n'a pas la sexe. Si pas la sexe, déjà n'a pas bâclé la gueule le premier jour. La bimane à ça, même pas 5 minutes dans l'itana. Mais le coin de l'union de la personne, je voyais sa tête. L'orientation, c'est ok. N'a pas que amouto yo papa n'a sa bêtise et amouké parce que mobile peut orienter moi si moi sa bêtise et athée. Place mon bien nouveau que le yenge mon bala boy ok et protéger au pays. On a joué le corps protecteur, on a un ami, on a à part Nzambe, on a Jomo bas autoritaire en fait. Mais c'était pas même pas ce qui le sexe, non? Si on passe par la même belle, non, c'est quand on va basse sur la tarée, balané la quai, ni. Parce que l'amour de base, naïe, moi si naïe, la zaki naïe jour et nuit, naïe plus secret à mon bal inanga. Mais en aucun jour, on a fait la télé, peu importe le matin qui était la fin de la qui, sinon, mais ta secret, je te n'ai jamais. Mais tu vas voir, on est comme ça, on va attaquer là. Bah, on va vous zombéquer, Mathieu Zongi. M'banda va la place Star Aza. Place Star Aza, t'es au fan d'Ati. Bah, si on va la narabino, on a souri bisot au foulibino. Bah, la narabino, on bisot au zawana. So bisot au zate, bah, y'a kati. Bah, limouaka. La preuve, on est m'banda la bisot. Yo qui zenga, y'a Lionel. Yo nambon, on a au lia. On l'a la nanda, on a mando foute la liane. E futa yo. O mwen nozo sasamba na kongo kono lali ya babengani yo, zongi ya babengani yo, e kontinyo bongo. Men na tiki yo te ahamu ya Lionel. Na tiki yo te. Na wye na histwa no ya ya, na kobeti la bat le debi ya relasyon na yo na ma, na kao.
Comment moi son nom? Non, tchè, ah. Et ya. Nando komi boe. Moussala te. Odo sen a 10 dollars, 3 dollars. Bino. Non, là. Ya wana beta gino histoire. Sko no e la bino live par live. Live par live. Sko ya o fin a bino teme o la sabino. Vina bino. Na mama TikTok te. Nana beta ba histoire bat. Parce que belle famille qui soba bébé ba sakane langa et ben on a bouloulé à Marie-Jeanne ndou maman be ba lala e porté pour ba village on amba ndou maman be village on ya lala Marie-Jeanne bouloulété bimba Marie-Jeanne bon rêver na bio tant non ça là parce que rien à voir rien à voir. Et donc, ça, c'est ma exact. Il y a un abîme qui plane un abîme. On ne pas si on est en mon appôt. Je ne sais pas si on est en mon appôt. Chaque jour, bonne vidéo. Et ça, c'est un bon matin, Lionel. Et ça, c'est une famille abîme. Moi, c'est un truc qui m'a poigné. Ce qui quand il y a qui me pointe pour ne pas faiblesse na yo alors histoire ne beta makito quoi hein ça m'a cassé histoire ne beta ma bien maman bino ndoki alingi bino ta sungi bino ta a sungi bino te bozaka ka boy o wana Marlene abomi libala azongi na ndako ba poko ba solo yo moko même chose vina bino ka boy eloko ngwa malunga tende abimi yo wana liani ipe na poto na debana tout dans Goulou avec deux enfants fouillons ça live bien fou pour l'oba au fil yon fil n'a mon nom Lionel t'es loco ma sang et bouquet mon congo moi c'est un ton out yon a zano posé Lionel bobbing au cas qui est merveille qu'on a celle de la live notre photo na miniature. Mon amour, mon amour, mon amour, mon amour. Maman, baby, si bana, bana, n'y a tout et l'eau comme à l'onga, n'a sa ma colo. T'es à ma, ouais? J'en ai. Et l'eau comme à l'onga, n'a sa ma colo. On a été, mon amour. Basse pour l'inga, Lionel, garçon, n'a tcha. Moi, ça aussi, que boy, pour ne l'eau comme à sa ma colo, les amas l'onga, ta benganié. N'y a soigné sa maman, nous faut l'ouka délivrance. Non, y a. Lionel, non, y a. Mon amour, et Bembe na Marie-Jeanne. Et Bembe no Lionel, et Bembe ma Marie-Jeanne, et Bembe ma Marlene. Non, je suis arrivé à ta pourquoi ça qui n'a mais puissance à boire. Moi, ça aussi, côté le matin. Côté le matin. On côté le matin. On le bain que, non, le bain. La Tunisie. On manque de respect. Ah? On manque de respect. On bain qui n'a rien de la Tunisie. Je m'en fous, respect. Je m'en fous, yo, quand on l'a. On est là. Ok. Rien d'un caca. Plus de 10 minutes dans aussi ma moutou. Plus de 10 minutes dans aussi ma yo. Et l'autre côté. Voilà, à mon nom. C'est grave ça. Qu'est-ce que tu fais? Yo, on a un problème. Rien d'un caca. Là, je suis à boire aux ailes tout là. Parce qu'aucune femme va accepter. On a la honte de manaille. Aucune femme aussi. Va l'accepter. Quelqu'un? Un jeune garçon? Quelqu'un? Après, on va faire un nègre. Un nègre, on te m'a dit sur moi, ça aussi, mon nègre. Tu n'as pas trop peur au nez. Comment on a retourné dans mon voiture? Attendez. La famille a dit, on va lancer le lien de la compassion. Parce que mon parent, c'est complètement à mon voisin.
Pauvreté à ma bé. Et ça vraiment ma bé. Yoko comme ma bonne âge à 50 ans. Ou comme le roi maman 80 ans. Il me voit. À rameau. Offre un peu mon encore l'obé. Déjà, bozu au bolingaki. Laissez-moi en paix. J'en ai nana poto. Zemi, mundele muta boku lango. Le contrat kout mbon wabane mati. Abi pe etro foute. Yo bosendo le laram bon waba sangwa wa. O bosse no lambon a masangu. Nati no so mbon a masangu. Janine, o lo sa la bongo, hein? Bosse la bongo. Pona, oyo, e bende. Et puis moi, no ka, na no sa y pese ma merlian ka abona bota ki ka mono pa robota ma peka bongo. O stressé ngate. Bon stressé ngaté bi bouelé o na lokoti bon na foulo na lokote li bon moi na foulo yo ka se ta waya bon ici non non et ça Canada formation ko ta to sala ko ki na été a ko ki té na formation a ko ki même pas a zo na lo yenge na kaya poto ya 3000 dollars so ki 2000 dollars a fouti nda ko alié a sa ni 0 moins 0 Boye bakinde te. Siko na mbongo mpeka wana bazo kata sous pension. Yozo conseil mo ana enfant bolole ya yani. Donc ayoka oma mwana muki nebeti ki na ko eh son oyi ki na ko nkele nebeti ki oza mwana muki bo maturité za vraiment lo moko na hebite. Et pour la Janine, wana, Seigneur se lumba et bimisa ka mai. Janine se no bimisa ka mai. Mai et bimako na se. Faut tchaba bilamba na aja 50 ans mai zo bimayo. Kino ko mouna ba docteur infectieux le ki makasi. Nagoya. Nagoya, eh? Oza, bonne nuit. Lobi na koya na bon matin. Après midi na koya na eh. Tozana bino. Mwana mboa, aramu.